Tatana ba mama to loba kinabino depuis kala ke oyezali makambo ya koloba oyezali mongala oyezali mubembe ah saso azali motonga nazala na simaye na simana ete soki olobi boye ukosala na kati ya pasi pomoni bino bozo bete la sasu maboko bozo bete la buya maboko bozo bete la kiki maboko bozo bete la batotu ya pesete maboko pomoni ba pasi na bino na ngama koso bozali kaka bino na kati ya pasi bango ba balole bino ba pesi bino motu kaka boyebi ke makambo ya Congo ezalaki programé na mokolo ya mitano ya mbu oyo tozali me balongoli yango na FMI na kalendrier na bango ezlingi eloba nini ke sasu azali clarté babato ya FMI balobi ke bakopesa ezali clarté bakoki kos edete même ceux qui ba français bazo pousser ba préparer ba 35000 euros pour ba aider mais ekozala makasi mingi parce que ba anglo-saxon ba conservateur économique ba lobby que ba koki ko ndima li susute ba magui oyo ozali ko salama na ba compagnie chinoise bango ba saka elongo na ba compagnie ba français ba boyi magui wana pote ezo pousser Afrique na katia modindo ba lobby te oyo ezali makambo ya polele makambo ya mpoisa photo babimisi yango na mpoisa wala pourkua bomoni ke baofficiel américain nyonso batelemi balobi ke tokondima makambo oyo te do batata na bamama yo ozali kokanisa ke ngai nazali mongala sasu azali moto na ngai ya koprotege okodinda na sasu ngeso oyo ezali makambo polele polele bomoni bango badepute na bango bazokose soigne api akote na hôpital américain na Paris basinye bazokor bana na bango batata na bango baleki na bango basi na bango bamakango na bango bango nyonso soki babeli hôpital américain na Paris mais yo soki obeli ezali pasi CHU mbongo ezali te bazéquipement ezali te kaka maua bilele na bilele tango yo ozo betela sasu maboko ye azo bina azo mela azo kolia mais yo ozali kaka na pasi soki obeli pasi na pasi to telema elongo to bengisa bato wana bazali bamiyibi bazali bandoki motema likunya motema ndoki donc soki bango bazali koko se préparer na ba réseau na bango ya PCT ke toko motiver bato na biso toko sa la propagande ya monene ka FMI a supporté boy donc balingi sasungeso o balingi PCT te batata na ba mama ekozala pasi même soki FMI a pesi bango mbongo ekozala pasi mingi bato ya lobe soki yo tata ozali na mwana azali militaire moto ya liboso oyo bakolonga na misala ezali ba militaire ya Sasu Ngeso parce que bazali en surnombre bazali ebele baleki FMI akoexige Sasu ke soki to pesi yo mbongo yo fo okata na kati ya la Gestapo l'armée la milice privée ya Sasu Ngeso yo mwasi soki ozali na mobali na régime wana azali militaire yo bake mobali na yo akoperde mosala parce que ça soit qu'on privilégie bamboshi ya oyo ya qu'on privilégie bamboshi ya olomboté ya qu'on privilégie bamboshi ya tikapikate ya qu'on privilégie bamboshi ya ngambo maté ya qu'on privilégie ba ville ya pont noir té ou ba bembe ya qu'on privilégie bamboshi na ye moko ya ndinga na ye boye ba makambo wana voilà pourquoi biso tozali bana na biso bana na bino tozo bune la Congo tozo bune la bunde la pona bino biso tozui tosui toloba ki tokomi na esprit ya mo na niveau ya molimo boma lofo ya kokufa ezali le susu te tozo loba makambo ya polele tozo bimisa ngo na mpoisa to bunde la Congo toloba ki na bato na biso oyo tozali na pointe noire ba congolais oyo bazali na pointe noire boyebi ke soki pointe noire économique système économique ekufi ezali par terre ba support non surtout ya Sasu Ngeso na Élysée ba kotelema kaka baloba te oyo ezali trop fo tata yo fo akende bozala na bandako na babino bo déstabiliser pointe noire système économique ba oyo bakeneke na mai kuna kosala bokende te bokanga bapui batransporteur batika bakamera bango na bandako parce que oyo ezali moment crucial moto biso nyonso foto tia mwa liboko sacrifice oyo tokoki kotia po tobengisa moto oyo
Sur qui vous tenez mité, vous allez kaka passi parce que bango ba yibi mbongo le Congo bazali na ba cash, vous yibi Western Union ekangi, bango bazali na ba cash, bazo vivre na ba cash na bango, vous yibi Moneygram ekangi, bango bazali na ba cash, bazo vivre na ba mbongo na bango, bazo changer même mbongo na bango na ba devise, ba dollar américain, ba euro pour ba continuer à survivre, faut ba continuer ko tindre la bande na bango bazali na poto. Bo fongola matoi ba tata na biso, o ezali tango yako bengisa saso wana moto oyo azali mabe pona Congo, azali mabe pona sous région parce que vous voyez que zone ya semak ezoko dinda ba mokanyo sou Afrique de l'Ouest ba ti déjà monnaie na bango donc bazo bima na katia CFA donc vous comprenez déjà que CFA oyo est commis na katia vrai danger et déjà bino na Afrique centrale bozoli na bato ba yibi mbongo économie ezo dinda donc saso azali mabe pona Congo. Azo mema Afrique centrale na kati ya Modindo, azali mabe pona Afrique centrale, ba compagnie oyo tout bazo sala na Afrique centrale, mbongo eko circuler te, bato bako perdre bazo emploi, ba compagnie bako kanga, ezali mabe, ba compagnie wana ezali na bato bakita bakita kana na ba mikolo misusu, donc ekomi système international, ba kita kana ba mboka misusu ya Afrique, na mboka misusu ya Europe, ya Amerika, ya États-Unis, donc moni que ça soit a commis danger. Pour na batonyon sur le monde entier, parce que azoti a batata na ba mama ya le monde entier, na katia chômage. Toloba ki yango depuis kala. Apocalypse économique, oye, toloba ki depuis plus de 4 ans, toloba ki que tata oye a komema mboka na katia apocalypse économique, na katia armageddon économique, yango oye ezo salama. Bozo lukanini, ba prophétie, toloba ki yango. Ezali prophétie, hein, parce que oye, toloba ki plus de 4 ans passé, ezo salema. Bino bozolu kakel prophétie ya pasteur nini pasteur ya Moyindo ya Mundele pasteur oya lata kabilamba ya mabe ya kitoko pasteur wazali na figure ya kitoko o figure ya mabe eto ti deja ba prophétie wana apocalypse économique toloba ki yango tozali na kati apocalypse économique mais si kasiko okozala apocalypse ya apocalypse armageddon ya armageddon économique na mboka wana ya Congo. Nani bomona te ekoza la pasi soki botelemite ekoza la pasi bato bana kufa na bandako na banzela ainsi de suite tata na mama tozo bunde la Congo ozali mombosi ozali moteke mongala mogangulu ozali makwa ozali moto ya uwando bino nyonso botelema elongo na bato na bino ya CBT bato na bino ya Lopoul bato na bino ya Lopilo ya la Bwenza ainsi de suite partout tozala elongo to bengisa bato wana to kofanda elongo to ko discuter ao motino nini to ko mema mboka na direction mosusu e makamu wa botribalis wana to kutika yango mokolo wana parce que to yebi que tozali kaka na moto wa oyo azo diviser biso otango azo diviser biso Azoko yiba mbongo pona bana na ye. Bo yebaki makamba ba generation future ba 14 000 milliards yemoko alobaki yango na monoko na ye na ba campagne élection présidentielle na 2016 mais lelo tozali wapi mbongo ezali na maboko na ye na bana na ye. Azoko bunela pona yote parce que ozali mombosi ozo supporter ye azoko bunda pona bana na ye pona future na ye moko pona yote. Mais soki to yebi ke moto wana azo divise biso azo lobana biso ko oh soki nazalite ba Congo ba koboma yo oh soki wana nazalite ba bebe ba koboma ne to yebi ke moto alikutani tata wana soki to longolo yi to longolie Congo wana ekozala uni bo mona bande ko na biso na mboka ya Pointe Noire ba munisu bazala kaka elongo ba kartu nyonso ba mboshi bazali ba bebe bazali ba vili bazali ba teke bazali jamais tu yoka makambo na mboka ya Pointe Noire que kana Brazzaville wana oba bambosi nyonso na talangai oba bembe nyonso na mutabala na mfilo oba teke nyonso na la tieme kuna na Pointe Noire zali makambo wana te donc to moni to comprendre moto wana que azoko diviser biso pour ayiba pour continuer comme mamboka na biso na sima to tika ko betela ye maboko to bundela pona Congo to libere Congo to bengisa bato wana botelema akozwa mbongo ya FMIT même soki ya zui yango ekozala 10 fois bapasi oyo tozali bozali ko vivre sika yo bomoni sika tango to lobaki na bino armageddon economique bo budaki bo lobaki te ozali makama likuta bomoni wese nyo ezali lisusu te bakangi Moneygram ezali lisusu te bakangi
bino bo vivre pona mwa bambongo oh biso bana na bino bana na bino to zalaka na poto to tinda kana Kongo wana mena sika siko to kosala ndenge nini bo telema bo ken la banzila bo bengisa bato wana ba militaire congolais yo pe ozali na kati ya système oyo yoko ozo kengela sasu sasu azo profiter azo ko bomba mbongo pona bana na ye pona ba pona ba nièce na ye ba neveu na ye ezali pona yote militaire congolais même soki ozali mombosi ya sasu ngeso sasu azo sacrifier yo e komi tango ya ko telema oyebi ke même soki bino bo kontyo ko protéger sasu mais système économique mondial ako bengisa sasu ngeso e boko sala ndenge nini boko kende wapi ye akozwa ba avion ako kende na mboka mususu ako bomba na kuna azali na mbongo yo ko kende wapi parce que ba citoyen bazali na ba quartier na ye ba quartier na bino ba yebi ke yo azali soldat ya Sasu Ngeso milicien ya Sasu Ngeso oko kima ekozala pasi ekozala apocalypse ya apocalypse parce que ba citoyen ya ba mboka na bino ba ko régler makambo na bino e biso to ko mona to ko sala ile côté to ko tika ba citoyen ba régler makambo wana bango na bango. Il y a des gens qui ont été en train de se faire.